Hello, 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 ba les amis ya chaîne Mimi Selunga Télévision, bambote, bambote, bambote na bino balandi nyonso bolandaka Mimi Selunga, mwana bato ya Nzambe kaka ndenge ayebisaka bino bandeko na nga, mwana bato ya Nzambe aye liboso na bino eh, bofongola ba television, bofongola ba telefone na bino mpona kolanda mwana bato ya Nzambe Mimi Selunga Télévision aye liboso na bino. Ntango Mimi Selunga akotaka na bandako na bino eh, apesi bino balipwepwe na bino, boyamba balipwepwe na bino na nkombo na Yesu. Lelo eza dimanche, na souhaite bino badimanche kitoko elongo na Nkolo Yesu Masiya. Nzambe alola mwana bino, Nzambe alola akanisa bino na mabota mpe na mabala na bafamille na bino nyonso. Mama simba papa, papa simba mama, bana bosimba baboti na bino mpo monguna akota te. Ba les amis na ngai, vraiment nasepeli koya liboso na bino mpo tobeta lisolo, vraiment tosolola, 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 bandeko na ngai. Mais avant toya, vraiment na bokebi nyonso kaka ndenge ezalaka, bandeko na ngai, yo moto okutani na chaîne oyo mokolo ya liboso, vraiment Nzambe alola apambola yo. Kobosana te, ntango otali Mimi Selunga, s'abonner, bandeko na nga, Oyo bobandi nga, oyo botali nga lelo, vraiment s'abonner, commenter, kobosana kolike video te mpe partage video. Mpona nini te? Awa tolobaka na biso makambo mabe te, tofingaka te, toyaka na baanalyse na biso comme moto nyonso ndenge ayaka nango. Soki tomoni ya mabe, toyaka kolobaka mpe toyaka lisusu kozongisa bato na nzela na baconseil kitoko Nzambe apesaka biso mpe na mateya ya pete. Wana nde eza chaîne Mimi Selunga mpo na lokumu na Nzambe Tata. Bandeko na ngai, vraiment tozomona ndenge kaka tozomona makambo yango ndenge ezokende nango, ndenge ezokendela kaka, ezopesa pasi mpe mawa. Bandeko na ye, tosolola moke, tosolola moke kaka nde bozomona na titre na nga wana, kaka nde bozomona na, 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 na liboso wana. Bandeko na nga, bosolo na baamitié, bosolo na kiamitié, bosolo na kicamaraderie. E bandeko na nga, kikamarade ya lelo, ah, mama, papa, yo moto ozalaka nano fan ya camarade, meka nano koyoka oyo ndeko na yo Mimi Selunga alingi kopesa bino na pokwa ya lelo. Tozomona mbilinga mbilinga ekoti ebele, tozomona makambo ebele ekoti kati na kicamaraderie. Bandeko, ezopesa mpasi mpe mawa. Toza wana, tomonaka biso nyonso, tozomona parce que réseaux sociaux eza ya koningana. Banani bazoningisa réseaux sociaux? Tozomona Ariachou, tozomona Rit Bote, tozomona mama na biso Olga auta malgré auta kosenga pardon na ye, mais chaîne Mimi Selunga nano elobeli mama na biso Olga te. Ndeko na biso Karine Mokonzi, bandeko na biso ba Ivete, bango nyonso kaka ndenge baza wana. Tozomona ndenge ekendaki, ndenge ekomi lelo. Tomonaki bandeko wana bapression bapesa biso na kati ya bavideo na bango basala na bafacebook na bango ke bazali bandeko, bakoboyanaka te, bakozalaka kaka bandeko na ngai. Yango lelo na ye tobeta nano lisolo bosolo na kiamitié. Bandeko na nga, est-ce lelo vraiment topesa nano conseil mpo bandeko oyo ezosenga conseil? Ntango mosusu ndeko moko boye aza mpe wana, azalaka na posa kaka ya bacamarade, azalaka na posa kaka soki aza na camarade te, azomona vie na ye eza bien te, azomona kaka soki aza na bacamarade te, neti vie na ye eza malamu te. Ndeko na nga, nga lelo namemeli yo conseil ya pete, namemeli yo lite ya pete. Ndeko, keba na bacamarade parce que tozomona kikamarade yango efutaka mpe eloko te. Kikamarade ebongi na poso mwindu te. Biso baafricain tobongi na kikamarade te. Bandeko, fanda kimia. Yo moto ozala no na camarade te lokola Mimi Selunga, eh? Fanda na yo kimia na ndako na yo, mela na yo te nde bamalili ebandi, mela te na yo. Soki 20 kopo komela, mela. Soki mpe oya na molunge, mela eloko no ya malili, lala pongi, eh? Tozalaka nde na baninga, tozalaka na bayaya oyo nyonso aza na bosololaka bien. Soki aza mokolo, azwa ye yaya. Soki aza leki, zwa ye leki. Soki azali boza moto ya génération moko, zwa ye kaka moninga malamu oyo Yesu atindeli biso na se ya mokili. Kozwa ye camarade te, bandeko. Camarade ezosopa. Tala basi ya mabala, Riti Bote aza mwasi ya libala, Ariasho mwasi ya libala, mais tozomona bavideo ya saleté ya selekete, vraiment oyo mpena saisai aloba ne selekete mami wata, Ata bino moko bayaya, bamama, bamama ya libala, bozala ata bafemme seule oyo amema masango. Femme seule nde amema ngambo. Femme seule amema ngambo. Mpa na nga lelo na oyebisa bino, eza na ba femme seule ebele ba se respectaka. Tomonaka te soki biso toza na ba alliance oyo nde toza ba femme, soki toza ba ndeni, mpo eza na femme seule. Loba yo moko ose laisser faire, loba yo moko ozala noka femme seule moko, omipesaka respect te, ose respectaka na yo te. Bandeko, soki oza femme moko vraiment oza mwasi, mpo naloba yango ntango nyonso, divorce mutu moko akana yango te. Loba oza na baintention ya mabe, so oza na baintention ya mabe te, mutu moko akanaka divorce te. Me eyela bato mosusu ka boye, moto akanaki yango te. Ye soki eye lelo okomi femme seule, yaya, yo moto oza ose respecte, se respecte. Eya wana bi eza na koti faki femme seule. Mpo na nini? Mpo bato ebele bamona soki oza na libala nde okoka na nyonso. Bafemme seule tomonaka bango eloko te. Non, tala bato oyo bazoningisa internet na buzoba, baza banani? Bafemme mariée, baza bafemme mariée, babala mpe bamabala oyo eyokana. Misusu ya sango oyo libala ezake, mwasi mosusu azolela ke lelo soki ezalaki ngai nabala libala oyo ndeko abala, Nzambe, nakotia mobali na ngai likolo, nakotia libala na ngai likolo. Me tozomona bandeko yango oyo bato ebele bamvia, voire même bamabala na bango tomona yango. Ariachu, feti monene, feti kitoko. Ariachu, napesa conseil, ndeko na ngai, napesa yo conseil. Naloba na ya na likambo ya Annabel, ntango eyaki, ekitaki, emataki, eyaki ndongo, toyaki mpo biso nde bino mo boopia biso basujet. Soki bopesi biso basujet, tokoya etake bana bato ya Nzambe, tokoya kotia bino na banzela, tokozongisa bino na banzela, tokotia bino na baplace na bino, mpo bino nde boopia biso bayoutubes oyo tokoti na kikoko na butu. Bino bokotango soki ntongo, biso tokoti yango butu. Do lokwa tokoti yango butu, bopesa biso basujet te. Ntango bopesa biso basujet, bopesa basujet ya bien. Soki eza basujet ya buzoba, tokoya mpe kopwatela bino, mpo ntango bofandi, okutami na chaîne ya mwana bato ya Nzambe azokoteya yo, yo moko vraiment oke na wese, obandi koraisonner yango, maloba oyo mwana bato ya Nzambe akoteya yo. Mpo biso toza mpona koteya, toza mpona kozongisa bato bazobunga nzela, tozongisa bino na nzela. Nga mpe na juste te, naza motu, nga mpe nazala na bacamarade, nalinga bacamarade. Ndeko na ngai Ariashu, babiso misusu tolingaka bacamarade. Opesi vie na yo, ozomona ke neti kutu yo ozwa yo lia te, camarade alia. Bino bokanisi soki moto afandi azala na camarade te mpo aza motema mabe? Bokanisi soki moto afandi azala na camarade te mpo ayebi kolinga te? Boyebi baaccident oyo bato bazwi na bakicamarade? Boyebi baproblème oyo bato bazwi na kicamarade? Soki bozozwa mayele te, lelo ozwi problème na camarade oyo, après ezalaki bino ozalaki na bathéâtre na Congo, toyoka bozwa na baproblème na bacoquette babarcelone, bango nyonso, bango kaka bazalaka mabe. Yaya, oye na Poto awa, boye kozwa na ba kikamarade na rite bote, tobandeka nzoto, boza bandeko. Mpo modèle mpo olingelaka na bandi nao na yo, modèle ya réaction, olingelaka bacamarade, seke olingaka papa Mike makasi, se kolinga papa Mike makasi. Bandeko, bozoloba Riachu azwaka mibali libanda, botika nano, mpo toomona bolingo ya Riachu apesa na bacamarade, seke ya mobali ne ezalaka grave, seke kolinga mobali na ye papa Mike alingaki makasi, mpo nano na kikamarade na ye nano alingaka makasi bongo. Totala ndeko mwasi, soki amipesi, amipesaka, seke alingaka mobali na ye. Botika biloko wana, bilobelaki azwaka mibali. Soki azwaka mibali, toyebi te. Me ngai ka nde naomona, donc aa moto ya bolingo, mpo nde modèle alingelaka bacamarade, seke alingaka mobali na ye makasi. Mpo soki alinga bacamarade bongo, alinga mobali na ye te, seke eza buzoba. Ariashu, mipesa valeur, yaya. Nateya déjà, naloba deya likambo na yo. Toza bachaîne ebele, ntango mosusu yo kokutama mpe na chaîne na nga te, me eza na Riachu. Bariachu baza ebele oyo baza na babolingo ya bacamarade, oyo baza nano na makambo ya kikamarade. Donc soki amoni camarade ta kolia ta olala te, yaya, wana eza batango ya kala, balogique ya kala. Makambo ya kikamarade ya makambo ya kala elekela ntango, se inspira déjà. Kikamarade oyo bino bosala lelo eza makambo ya kala. Na siècle 21 o 21 soki 21e siècle oyo eza makambo ya kala inspira oyo biso na portugais tolobaka eza kadukadu, eza biloko moko kadukadu, esila deja, elekela ntango. Kaka na moi ya lelo, nga Mimi nde na boye, namoni camarade oyo akoimpressionner vie na nga te. Namona moto akoya liboso na nga te ke nga mpe camarade na yo pire pire sa kufa kala. Natikala na pire moko, ndeko na nga na ye te ya bariachu oyo boza nano na basentiment ya bacamarade. Bomoni pire oyo moko, loba osambela te, so osambela Nzambe solo. Pire moko ka totikala na ye, Jésus Christ de Nazareth. Kaka ya Yesu oyo totikala na ye nde pire, mpo Yesu wana okolobele makambo na olongola zemi, olongola soi-disant bazemi, oboma bato, osala bamakambo ya ndenge na ndenge oyo. Soki obeteli kaka ata kutu sango, toyoka yango, oke koloba, oke tubela mpa sango. Sango ntango kobima, ake abengi polisi, bokende olandela moto wana abomaki moto, mpo aza motu. Sango aza motu, pasteur aza motu, mais motu oyo aza motu te, oyo aza Nzambe ya banzambe, aleki motu, eza Jésus Christ. Ndeko na nga, zwa Yesu, zwa ye camarade na yo, tia Yesu. Toboyi te, tozalaka na bandeko, ka nde nalobi, tozalaka na baninga, tokozalaka biso moko te, mais faut koyeba kotia limite. Oyo bino bosala ezaki pire, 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 pire. Bozalaki na rite bote ba pire pire, bozali na rite bote camarade, bozwani na réseaux sociaux, bokomobeta na bamasolo. Tala lelo nde ekomosopa bino, botala lelo nde ekomosopa bino. Boyoka soni, bokomi kaka e nakoloba boye, nakobimisa bamichel bakende banini. Sikoyo bokomi kowangana bamakambo bino mo bolobaki. Biso se toyokaki bakomba bamichel bakenda banini, toyokaki yango eutaki na minoko na bino. Lobi nalandi yo mpa ndeko moko olekaki wana ozosala émission, olobaki yango ke makambo na bino bakota te, ekomi makambo ya molili. Ndeko, ozoyeba mpe koloba te. Faut koyeba koloba, faut ntango olingi oloba, tourne nanu langue no. Olingi oloba nini? Lobi elingaki koyela osu mabe, parce que olobaki eza makambo ya molili. Apo Yesu oyo eza likambo ya lumière na molili oyo bato bakomprenaki yango te, mais bato oyo bakomprenaki, bakomprenaki nini yo olingaki koloba. Ariashu, ozwi libala na yo na bopete. Mokili eza mabe, eza na bato bazosala bajeûne, prière mpo nazwa libala, azwi, aozwa yango te. Yo kozwaka libala na yo na légèreté te, kozwaka ngo te ke o eza na yo libala bapesanga nde bato baloba nde yo moko oloba kondima ke mama apesa yo libala. Kozwaka yango à la légère te. Eza libala, libala te esalami wapi? Ata libala esalami na mai, ata ba, eza commission, ata ezalaki soki nani, ata bakabelaki yo. Lelo bamabala eza bamodèle na modèle, mutu na mutu baza na bisika na bango bakutanaka. Mutu mosusu bakutana na ebembe, mutu mosusu bakutanaka na kanali kaka ya mutu, mais eza libala. Soki bolingani mwasi na mobali, eza libala na bino, faut bozwa yango na considération. Yo nayebi te, telema yo moko oloba yango mpa bato ke mama moto apesanga libala. Ntango mosusu yango omonaki osala no baeffort moko te, libala eyela yo na pete, yango ozorespecter libala na yo te, yaya, Ndenge ozoloba ke soki moto abala koye koloba te, soki moto abala non, tolobaka. Nga mpe nabala, nalobaka alliance yango, nalobaka, mais eza na bamakambo bino boosala epesa soni. Makambo bino boolekisa na baréseaux sociaux ya kofinga, ozwi caméra no, obandi kofinga, obandi koloba, esala bino soni. Yango wana nde ezolakisaki boya basi ya mabala, mais bokoki nao na mabala te. Boza basi ya mabala, mais bokoki na mabala te. Tika tolobela bino boye, bandeko. Bino nde boopia biso basujet mpo toya koloba na bino. Bino bozopesa biso basujet mpo tolobela bino. Boyoka biso toloba. Ndeko na nga, soki okokaka te kozala yo moko, yekola, senga Nzambe. Makambo nyonso basengaka babiso nyonso mpe ezalaki mpasi depuis baAfrique. Ba deception na ba deception na ba camarade. Tozwa ba deception mosusu soki tobeti lisolo ondima te. Deception kaka mpo na moto moko boye oyo boboyi boyebani kaka na mokili oyo. Mpo biso bato mwindu camarade azalaka te, tozala nde na binemi, toyeba te bazala binemi. Mpo camarade ya lelo lobi nango après bota ennemi. Camarade no ozolia no ozomela no ozobetela tolo moninga nango obetela riti tolo, riti abetelaka yo tolo, me tala lelo bokomobimisa babiloko moko ya kati, bokomobimisa bamakambo moko ezopesa mpasi na soni. Me bobetanaka, bobetaka, bolobaka ke Riti aza moninga na nga, Rita, Rita, Ariane, lipasa. Lelo ki lipasa, tala lelo, lipasa na yo nde elakisi ke eza Jaria. Jaria nde lipasa no mwana mama na yo. Yo obetela moto ya mokili tolo, o mwana mama na nga, bokoma kobetela bato moninga mo bozwaki mwana mama na nga. Soki mwana mama na yo moko kutu azotrahi yo, mwana mama na yo moko soki diable akoti ye, Joseph nani atrayaki ye? Bana papa na ye. Joseph babwakaki ye na libulu, baye kosa papa na bango ke Joseph akufi. Basalaki ye mabe, ezalaki nani? Bana ya papa na bango. Yo lelo ozwi camarade moko boye oyo obetela bato batolo na ba réseaux sociaux, oyo pena lipasa na nga, boyeba ntina lipasa te. Lipasa moto eza Nzambe, lipasa moto eza Yesu. Lipasa mokili oyo ya yo moko kutu lipasa un jour mpe na jaria bokobebana mpe na jaria. Tosengi bino bobebana te, me bokoki mpe kobebana parce que eza nango mokili. Moto aza moto, Nzambe nde moto. Nzambe nde moto aza rabi. Biso toza bato tokoki kokokana na Nzambe te. Nzambe moto achangeaka te. Nzambe soki alobi alingi yo, alingi yo. Yango tozomona ba épreuve na bomoi na biso. Oza moto ya masumu, osala ba mabe ebele, me mawa na Nzambe. Bebe moko abotami lelo, akufi kaka lelo. Asalaki nini bebe wana? Me yo na nga tosala ba masumu oyo biso mo toyebi, misusu kutu ata na kotubela, ata mosusu okokotubela yango te. Ata ofongolela pasteur wana akende na kirdami, ta mosusu mosusu olobi ndambo obombi ndambo mpo ozomona soni. Me Nzambe alingi yo, azopesa yo sante, azopesa yo pema, azopesa yo ozovivre na mawa Nzambe. Oleki babebe oyo baokufa lelo te. Toleki babebe wana te baokufa, botami lelo akufi, bebe asali lisumu te me baokufa. Mpo tomona mawa na Nzambe, mpo tomona bolingo na Nzambe, eza na moto moko te akolinga biso lokola Jésus Christ de Nazareth. Bolingo na Nzambe eza inconditionnel. Bolingo na Nzambe eza na condition moko te. Nzambe soki alingi yo, alingi yo. Yango apesaki biso mwana ne moko Yesu Masiya ya kokufela biso. Ndeko na nga, bandeko oyo bokangami na kikamarade na 2021 oyo, na 21e siècle oyo, bino bokangami na kikamarade moko ke oyo mpenza ya nga ya kati. Natuna question moko, na akoloba na nga ke ye mpenza nayebi ye malamu. Nani akoloba vraiment ke nayebi ye malamu? Tala bandeko, tosukaka nayebi ye. Soki batuni oyebi Mimi Selunga, loba oui nayebi Mimi Selunga. Soki mpo oyebi nga te, loba ke nayebi nga te. Mais soki oyebi nga, kobeta tolo te ke Mimi Selunga tokola na ye, tolia, tomela, tosambela ba église moko, nayebi ye malamu. Oyo ayebi nga malamu eza Nzambe. Eza Nzambe nde ayebi nga malamu. Yo kobeta tolo te ke oyebi Mimi Selunga malamu. Okozala confondi mpo oyebi nga malamu te. Yango tomonaka soki likambo ekwei mutu boye, lobi bobebani ekomi ba problème boko kaka ye, ye kaka ye pena mutu aza capable ya kosala eloko. Oui, eza nga, eza ye, mpo naza mutu. Yo otiaki nga na esika na ya Nzambe. Otiaki nga na esika Nzambe, nani akoki kotia mutu na esika Nzambe, na esika ya Yesu? Nani akoki kondima babaka ye na ekulusu mpo na camarade? Mutu te, personne. Donc botika ki camarade ezanga moto na makolo bandeko. Bozwa ba responsabilité se bokoli, boza ba mama. Ka nde bino mo boloba bo respecter bana, bo respecter bana na bino. Toza na posa na bino te boyela biso tango nyonso na ba réseaux sociaux. Soki ozoteka eloko no tokosepela. Ariachou azoteka, Rit Beauté azoteka mafuta. O soki nani oyo basomba mafuta nde basombi mafuta ya Rit Beauté bazopakola na kimia nyonso. Me toza na posa bokalme nanu ba hémorragie na bino oyo po bobima lokola bandoki. Bana Nzambe oyo bozomibenga bana Nzambe, mwana Nzambe aswanaka te, mwana Nzambe abundaka te. Mwana Nzambe soki batumboli yo, comprendre ke wana vraiment eza misala Satan azotumbola nga mpo nga nalongwa ka kimia. Kota na chambre soki kolela lela, après zwa lisu makasi ya sika. Soki okosala oko eloigner bango mosika no eloigner bato mosika na yo, mais zala na kimia na yo. Koya na yo te na obanda kosala ba guerre moko bobanda kofinga misapi mikuse, moto ya mokuse, libumu monene, wana pa ye afingi, wana pa boa bana Nzambe te. Bolakisa ki, ki identite moko te ya bana Nzambe eza wana. Nga naza moto nauti likolo te na kwei, mais tozosala ba effort. Tango tozosambela Nzambe, tozo faut tosala effort. Tozokola. Boa ba bebe te. Meme booloba ke yo kutu eh, ye kuna nde Ritch alobi ntango kaka yo ayebisaka yo age na ye, yo okoti mbala moko complexe. Mama okota complexe mpo na age ya mutu na ndeni? Awa nao na poto ba age ya bato nanu bato bazwa ba age na bango bazwa ba mela bazwa ba mela ba age na bango etikala na kati bako meme na toilette ebimaka te bazwa ba age na bango ba mela ba mela age age ya bato ba mela yango yo ke samba mpo na likambo ya age oyo ngai naza mwana moke ah, ah mokolo azala te na mboka oyo meme na, na bana mibali bakomi kaka ba bebe ah donc nde eza boye mutu mutu mu, kaka nzambe moto akomi oyeba ba age na yo moko mpo bato bakomi omela ba age bato bakomi okosa ba conscience na bango omona moto akemba omona motu nzoto pena ya bamikolo elobeli makambo nyonso me aoloba yo a mokolo na ye ondima ngo ndima boboyaki yaya pwani boboyaki mokolo pwani Nani yango azonga so na libumu ya mama na bango? Eloko bomikosa yango wana. Ata olobi oza soki na 20 ans, ata olobi oza na 10 ans. Bino ba camarade oyo bozala soki boswani bokomi aza ka aza mokolo na nga akobota nga. Ata yo olobi oza na 10 ans, ozonga so na libumu ya mama na yo te. Ata obotaka mwana no na 7 ans, obotaka mwana no na 5 ans. Tango osi oboti ko oza deja mama. Tango oboti oza mama. Ntango osi oboti mutu na mokili oza mama obanda komizongisa kaka bebe po nani aza na posa kibebe na oyo aza na posa mona ndenge wana lokola boa ba bebe ka nde bozala na na kimama mobimba na bino wana bobanda na kozwa bobandi kokonvona lisusu ti po tondima pena ke bino boa bana mike bobanda kokonvona Po bino soki bo likambu kaka nga naa mwana muke ye a mukolo na nga bino bozala kaka bana mike mais boza na na bana misatu bana mine bana ba 18 ans bana ba 17 ans bana ba 5 ba 15 ans bana ba 10 ans mais boa kaka ba bebe bozala kaka ba bebe boyoka soni bandeko Tant boya na reseaux sociaux, reseaux so, YouTube oyo kosala makambo no ebele. Soki oteka kozoteka biloko no, soki mpo oyaka koteyaka teya, soki mpo oyaka ko, ko me koya kofinga bato wana bobandi waka ozwi mpena video na yo lelo mpenza na oke kofinga, obandi kofinga. Boyoka soni ko. Botika kobebisa jeunesse ya bana na biso. Botika kobebisa ba jeunesse ya bana. Bana na biso balandaka pe ba makambo oyo ya bata mangala balandaka biso. Bakotaka ba Facebook bana oyo baokola lelo. Botika komemela bato ba mbuma mabe na ba ndako. Tozotala bino na ba reseaux sociaux epesa pasi. Botika biloko wana. Botika biloko wana bandeko botika yango. Yo mutu so nga na loba yango mutu soki alingi kaka ba camarade ba camarade ba camarade aza wana kaka pona ba camarade mutu alingi soki awa ekufi akeluka mosusu lobi abimi na elongi mosusu eka ndoki na moi ya lelo mutu soki kaka camarade ka, do lelo oyo ekufi oke kozwa mosusu oke kozwa mosusu seko andoki wana misala mabe okenda koseme na bandako ya bato po mutu aza na kindoki te bato bakomoboya makambo bato bakomobanga makambo comment expliquer yo oza ndoki te oza na misala mabe te olingaka kaka ba camarade olingaka kaka bato mo bayaka na ndako na yo bovivaka boliaka yo moko omela na mobali no te Ka nde bopesa baninga ba kombo ba femme seule avec wifi. Femme seule mosusu a se respectaka makasi aza na mobali ako consoler ye te mais taki aza na bana na ye aza na temps na ye akosalela bana ne biloko aza na temps na ye ya kobokola bana ne kitoko aa na temps na ye ya kosala makambo na ye. Asilisi pe kosala makambo ne azui telephone ne akoti soit akotala theatre soit afandi na kimia na wifi naye afandi na kimia mais biso basi ya mabala tozo koka ngo te pona nini oza na mobali na yo ennemi na mobali relation kitoko na mobali eza te po oyebi soki na boyani na mankenda nake kozua. eh, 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 ani soki naboyani na ani bino bamitie nyonso bosala wana ata boye toyebi te soki bobimisela biso so elongi nini ata ozoloba ngai esili camarade esili lobi tomona obimisela biso susu ntango bobebani kaka na riti toke mono mbama obimisela biso anabele anabeli mpe yo toyoki bobebana sikoyo toyebi te soki obimisela biso su nani. Toboyi te ozala na bato, faut kozala na bato mais mipesa respect yaya. Zala na bato, soki bato wana baye mpo na commerce, bosuka mpo na commerce. Ki camarade ya lelo bozo vivre na camarade, ndima yango ke ovivre na ennemi ya lobi. Lelo eza camarade mais ennemi na yo ya lobi eza oyo kaka yo obenga camarade. Tala nani Olga Kabelu na Carine Mokonzi. Tosuki na bango wapi? Tosuki wapi lelo tosuki wapi po to naotanga ba kombo wana pona to biso nionso tolandaka naa moto ya lola te naa moto ya se awa tofandaka kaka na se tozolandela makambo nionso tolandaka po tozwa ba sujet toya koteya bana na nzambe tolandaka bino tolandaka ya malamu tozwi ya mabe toye kolobela yango topupuli bino po lobi bozongela te. Toye ko topesaka bato mosusu mayele. Tozopesa bana mosusu mayele. Mama moko na kati ya ndako teya mwana na yo. Bana bazalaka na ba amitié moko boye mwana abandi vie sika omona kaka mwana soki amoni camarade te mama de ata omoni mwana no aza bongo telemela deya mwana na yo mpo aomona mpasi na vie bolingo se ebebi Bolingo se ebebi ba ndeko. Bolingo eza su na mitema bato te. Bato bakomi mabe. Mitema bato ebebi kobeba. Bato baza su mitema malamu te. Ozo vivre na, na camarade lelo. Yeba yango, tiango na mutu na yo. Bopesaka ba confiance 100% te bandeko. Moto aza kaka moto. Camarade alingi olata malamu te. Camarade alingi ndaku no ezala bien te. Camarade alingi ozala propre te. Mais yo obenge camarade. Tango yo ozo benge pire yo, est ce que ye pe abengaka yo pire ye? Abengaka yo pire ye? Tango yo ozo tuta tolo, ye pena moninga na nga, ye ya nga ya kati. Eh! Mimi ya aza moto na nga madeda. Combien de madeda tomona lelo ekoma? Ha. Soki bakutani na balabala elongi boye kotala nga kutu te po opesa nga posa osanza bilongi ekoma kaka boye mais babenga baninga ba madeda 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 sa akufa kala ebemba madeda Nde pena ba ndeko baoloba ebembe ya madeda madeda asi akufa ebembe ya camarade se bakufa kala ba ndeko botika ya ki camarade botika makambo ya ba camarade ezanga mutu na makolo botika yango botika botika ba ndeko balobi te ke ozala na batu te zala na batu me yeba tala lelo basekele ekomi kobima bokomi kosambwisana na makambo ya solo na ya lokuta bokomi kosambwisana Bokomi komisambwisa. O camarade oyo, o kutu ndenge aza boye, aza kutu na mobali, kutu atricha mobali na ye. Tala, soki oza no yo moko, nani akoya kosambwisa yo? Meme oza na famille no ya bandoki, nani akoya kosambwisa famille no ya bandoki? Meme oza, oza no ndoki, ofandi na coin na yo. Hein? Yo babengako deja ndoki. Soki nga nazalaki yo, oh, donc na kindoki yango ezala vrai ezala faux, nakofanda na coin na nga moko po ebima te ke alela ba camarade po akendaka ko envoute ba ndako ya bato. Yo deja bapesa, ozala na titre wana ezala faux ezala vrai, faut omipesa deja respect yo moko, mipesa respect. Po titre wana ezalaka titre ya kitoko te. Soki ba bambi yo titre wana ezala ya solo ezala lokuta, yo moko sikoyo yeba ke ngai eh nazalaka na ngai na misala te, nayebi misala wana te mais lokola ba bamba nga dejà kombo oyo nayeba komikebisa. Po lobi boza na camarade wana ayoka yo pe na ba sango ya mabe oyo bakosela yo soki pe eza ya solo yoka na Nzambe. Eza na batu mosusu po abebisa image na yo faut abamba yo kaka kindoki. Po abebisa image na yo misusu pe ba bandoki ya solo oui mais misusu eza po ba bamba ba bako bambulo kaka ke aza na ndoki po kindoki ekomamaka te emonanaka te bako bambo kaka aza na misala mabe après batu eh misusu pe bakoya ko approche yo. mpo bazwa eloko moko oyo oza nango. Ntango akozwa kaka lobi, ye moko oso aye kofinga ndoki. Bozali na Rite. Rite afingaki yo ndoki, oyaki kolela awa, olelaki na réseau sociaux, olelaki, ofinga ndoki. Nayebi ke bato bafingaka nga ndoki, eza eloko. Mais mipesa respect, mipesa éducation, ndeko na nga. Baobengo ndoki te. Ndeni yo lingilingi bacamarade, fo ose mipesa discipline, ndeko na nga. Mipesa discipline, fo omipesa discipline. Pardon lobi osengaki epai ya ndeko ese, soki eza ya solo, zwa ta na yo, fanda, koekipe so eloko te. Riti afinga yo, bawana baloba soki ne ba yo, fanda. Okokaka mpe kofanda te. Oyoka yo moko osengi pardon lobi, osengaki na bapalpite no wana. Okoya lisusu korépondre, okoya lisusu korépondre, Okoya lisusu korépondre. Bino nyonso bosala na buzoba. Tala ndeko na biso Olga, bazwi image ya mwana mwasi ya bato, babebisi yango na minute. Olga fingami na famille ya mobali, bakomi kofingama. Mais asali nini? Aye kosese na ye oyo babaka cessez-le-feu. Aye kosese na ye, alobi e, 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 nali nanga te, nalingi te, mpo bakolatisa buzobo. Eza monde ya mabe. Pardon lokola eza nango pardon, pardon so osenga wana sincérité, eza pardon. Ye wana ndeko Olga Kabelu, Olga ye wana afingamaki awa, bayoutubaki ye awawa. Mais Olga asengi pardon, ye wana akomi okontinue mosala na ye. Le tozotala peti, tozotala soki lobi akomi so na moto mosusu, tokomona. Bon, eza nini? Maladi ya internet obe nini? Bamama, boza bamama, mama Riachu, mama Rit, mama Olga, mama Karine, boza bamama, mama Yvette, boza bamama, boza bamama, boza bamama. Kitoko na biso ekosaka biso te. Toza bamama. Babiloko tozosala na bainternet etikalaka, etikalaka, etikalaka. Lobi okoya kobongola motema na ndenge ya bien, mpo moto nyonso kana asambelaka. Mais ebele bazosambela, babongola mitema te. Bato ebele basambelaka, asala 15 a 40 ans na kibondimi, azwa mpe baptême. Baptême elingi koloba koyebi Nzambe. Koteya bato elingi koloba koyebi Nzambe. Mosusu ateyaka, mosusu abeta atoloke: nasali 40 ans na makambo église, nasali 40 ans na kipasteur, nasali 40 ans na kodiriger. Mais obongwana te, obongwana te, Bozomibenga bana Nzambe, mais makambo na bino elakisa ya bana Nzambe te. Bozokisa bato soni koya kofingana na bainternet. Bolandana na baprivé kuna. Soki bokofingana lokola babata mafinga, bofingani na privé, etali biso te. Botikela biso makelele na baréseaux sociaux. Toyaka komona ata nyonso babuzoba na bino. Tolembi bino, tolembi bandeko, tolembi, tolembi. Ekomi buzoba. Totala ntango, eh, totala temps. Nalobaka mpa bato ebele, totala ntango. Ntango oyo tokómi na ntango ya mabe. Tozalaki awawa, obimi, okei, okoti, obimi na yo, yo wana donc ata kutu ozoyeba ke a nabimi na god na. Mais lelo ekomi avant bima, fo tala nano ami fidèle. Tokomi na ye masque ya masque. Boomona teke mokili ekomi mpaya mabe. Lelo ekomi ami fidèle, avant bima, yo wana so otalaki. Donc partout okokende, soki otikaki ya masque, esili. Zonga obeke esomba na soki wapi, mpo esika okomata na bisi, makambo nyonso ekosimba kutu te, masque. Boomona teke toa na temps mosusu. Bozomona teke mokili ebebi déjà. Mokili, toa na temps mabe. Toa na posa bamakambo na bino buzoba te. Boya osala na baréseaux sociaux, tolingi na biso te. Tolembi bino, toboyi, toboyi bandeko, toboyi. Bozwa conscience, botika biloko bozwa kosala babipale mpo bamona bino nde boyebi koloba. E, ngai soki nalobi, naloba. E, boyebi bato babanda koloba, lelo bakóma na bango lokola bababa. Toyebi, boyebi bango te. Mama, eza na bato mosusu ko monoko aza nango, monoko bazalaka nango. Mais lelo so otali moninga mwasi, obi e akita, fo kojitalala, jitalala, bojitalala, E. Boza wana ki jalousie. Boyebi wana te ke ki camarade ya mokili eza jalousie. Camarade ya mokili oyo jalousie na jalousie. Tala lelo epai elakisaka ke jalousie eza na monde oyo ya biso bato ya mangala. Bino nyonso bokomi bato ya mafuta. Bino nyonso bokomi soki obebani na moninga atekaka mafuta yo mpo okomi okezwa ba mafuta pa obanda kosala ba, ba, ba publicité ozobebisa deja kolia ya moninga eyaki motema mabe. Eza kimutema mabe commerce eza ba commerce eza ebele siko poto po bomona kimutema na bino mabe esika ezali ndenge bozalaki wana mosusu aoteka mafuta mosusu aoteka so eloko nini so ntango bobebani kaka mosusu akomi oke kozwa ba mafuta meme ya bato yaka na osango pub po bato babimisaki ntango botianaka ba mafuta wana eh, ntango bayebisaka yo omekela ye mafuta biso tozalaka te tozalaka te yo moko ondimi basala yo soki nani babengaka soki banani soki banani wana bamekela bango babiloko bameka yo mafuta bacokoli yo bosilana na prive bosilana na prive kuna tindela ye bafoto soki koloba soki kofinga lokwa bofinga na kofingi ye na prive hmm? Ba misusu bakomi mafuta intel bosomba te mais tango bozalaki tango bozalaki ozoya boza eza kimotema mabe ya biso ba africain yango afrique ezobonga te afrique ekobongaka jamais na ba comportement oyo hmm? Muninga azoteka ba kabelu bozalaki bien ozoya kolakisa ba kabelu ozosala ba publicite lobi kaka tango bokobebana boye ba kabelu wana eza bien te bosomba kabelu te bosomba mafuta kuna te boza mitema mabe boza mitema mabe mokili oyo motema mabe nde ezo regner mais toyeba yango jalousie ememaka mutu po akoma ndoki soki oza na motema keto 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 olingi baninga baza malamu te yeba soki oza ndoki te ozokende na okoma ndoki eza normal te soki bokabwani na moninga tika moninga tika vie ya mutu soki lelo boza, boza mikolo Soki lelo ozalaki camarade na nga tokabwani tika vie na nga soki nazali camarade no toka nga pe natika vie na yo tranquille mais soki toalaki ba camarade lelo nakomi awa nabandi kosambwisa moninga nabandi kofinga nabandi kobimisa ba vie ya moninga nakomi koya ko attaquer na ba comex ya moninga seke ekomi kimotema mabe ekomi kindoki yango babengaka kindoki ekomi kibondoki bandeko Soki bokabwani bo tia zappe makambo soki okoka ko supporter moninga te zappe oyo eza pena conseil gratuit mpo na bino nyonso soki ozokoka na yo te po omoni eloko oyo mosusu ezalaka eh bokabwana na bato moko boye oyo olandela landelaka vie na ye wana nde mpasi wana esili yo nanu te donc oza na douleur ozalaka na eloko moko boye ozolandela ka vie na bango po pasi donc posa esilaki te babenga yango posa soki posa esili te kende senga pardon senga pardon bozala bozongana mais soki posa eza nango su te boarrete na kikamarade boarrete na amitie moko boye songolo pakala relation moko esili nango meme na kimwasi na mobali lelo bokabwani na mwasi bokabwani na mobali tika moninga tika vie ya moninga kimia Komema moninga na babulu yeke te tika vie ya moninga po soki okomi kaye lokola tokabwani akomona nakosala boye nakozonga ekomi kindoki ekoma kindoki soki olingi nga lisu te tika vie na nga tranquille nga pe soki nalingi yo te natika vie no tranquille nyonso ozosala etali ngai te Mais soki moninga azosala eloko po yo boyinana bozalaka bobebana azosala eloko okomi eh yo pe oke kozwa wana eh oya kolakisa ya ye bosimba te ya ye bosomba te ekomi ekomi kindoki bandeko ekomi kindoki bobanga nzambe tobanga nzambe soki olingi moninga te kolinga pe makambo na ye te kosinteresse pe na vie na ye te Po olingi ye te bokabwana na bino yo bokabwana na mutu ozo landela kaka vie ya mutu alataki nini oh asalaki nini oh aliaki nini oh eh kutu abimaki eh nga pe na osomba eloko wana oza motema mabe soki olingi muninga te zappe biloko ne nionso zappe ye zappe nionso zappe nionso ya ye kolandela vie na ye te obanda kolandela ba photo na ye obanda ko cheke cheke makambo na ye non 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 non. Seke posa esilaki te. Posa esilaki te yayaye esilaki te eh, esilaki te eh, tokabwani eh, posa esilaki te esilaki te nzembo bayembaka donc posa esilaki te Mambweni afan tofandaki na ye mbula na mbule Mambweni tofandaki na ye mbula na mbule toswani esilaki te posa na ye esi, posa soki esili te ezalaka likambo bandeko eh! Meme na kiamitie, meme na kimwasi na mobali, meme na makambo nyonso, soki posa esilaki te moto wana akozanga kimia, abanda olanda mais sengaka pardon te. Sengaka pardon, zala pe na bolingo ya solo ya sincerite, olakisi mabe na yo, ye pe alakisi ya ye, bozongani se bokozongana. Ke obanda kolanda vie ya moninga po posa esilaki te, mais yo ozotia grodo kaka naza grodo nga eh, mais posa esilaki te, posa ezoboma. Posa likambo na posa esilaki te nde esalaka bino bongo. Soki posa esilaki te olingi kolandalanda vie ya mutu. Comment expliquer posa esilaki osanzi mutu wana? Tika vie na ye tranquille, asala vie na ye tranquille, etali yo te. Ateka boye, ateka manga, ateka madesu, ya yo nini na kati? Eza vie na ye. Mais soki omoni mutu akomi olandela vie ya mutu, eh boye asalaki oyo c'est que posa na ye esilaki te. Posa mambueni esilaki te. Eh! Bandeko. Boyeba nini bosala. Boyeba nini boluka. Eza malamu te. Eza gentil te. Soki amitie tolinganaka. Meme na kimwasi na mobali bolingani po bolingo elingisi bino. Soki pe mabe eye bokabwani, bokabwana pour du bon. Tika moninga souhaiter mabe malamu pona moninga, ye pe a souhaiter malamu pona yo esili. Esili bosukeli wana. Mais oyo soki obandi kaka eh ye kuta ye lobi ozongeli kombo ne lobi eh nasali emission lobi na seke posa na ye esilaki te posa esilaki te oh, bino bongo na posa bino bongo na posa soki posa esilaki te zala sincère seke oyebi ba bienfait ya moninga yango posa esilako te po moto oyo posa esili tika vie ya moninga tranquille Tranquille tranquillement tranquille tika vie ya moninga olanda landa vie ya moninga poani ozo beta beta misu ozo lala pongi te ozo koma kosila kimia oyeba kaka asalaki nini aliaki nini amelaki nini alataki nini posa esilaki te eh likambo na posa esilaki te eh Nga nayaki kaka koteya ba ndeko oyo na ba ndeko mosusu oyo nanu bobimi te po amitie lelo ebembe ya amitie nde ba, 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 bandeko na biso balobaka na bango bato ya mangala ebembe amitie bosolo soki bolingani linga moninga na bolingo ya solo soki bolingani linga moninga na bolingo ya solo soki bolingo ya solo eza te bozapane Zappe nga nga na zappe yo po bolingo nde moto esalaka nionso bolingo ekangisaka babi na Corinthien elobi bolingo elimbisaka bolingo ebosanaka mabe esika bolingo ezali mabe ezalaka te soki mabe eyaki boko couvrir yango na bolingo mais soki bolingo esili nango botikana botika vie ya moninga tranquille tika vie ya moninga po bolingo esili nango Sikoyo bino bolingo esili après bokotisi ba haine ti bokoya kobomana ti ba misusu bakomema ba photo baninga na ba nganga ti ba misusu bamema bana baninga na ba nganga ti bolobaka bokotisa bana te mama ennemi na yo aza ennemi ya bana na yo ennemi na yo aza ennemi ya bana na yo mutu soki alingi yo te aza na facilite ya kosala bana no mabe po yo kaka ozwa pasi Oyebi yango te mokili etambolaka bongo. Ah boyaka eza guerre na nga, eza guerre ya bana te. Nani ayebisi bino? Mutu alingi bana na yo baza yo, baza photocopie na yo. Eza na mutu mususu alingi yo te, akoya a prejudiquer ka a prejudiquer vie na yo soki pe baloba yango na lingala nayebi te. Abebisa ka vie ya ata ya mwana na yo ata boye faut ozala makasi na mabondeli nzambe pe akotela yo soki te eza pasi batu ebele aza na problème na mama akotisi bana po ayebi soki na touche mwana na touche mobali na ye directement akozwa pasi pasi wana ekozongela ye ntango boya kosala bamakambo na ba réseaux sociaux faut koyebaka ntango bozozwa ba mitie moko na bato Tika batu ba bengo mabe soki oyebi oza no mutu mabe te oyebi makambo na yo bango nde basala yo mabe reste silence zala no na silence? Reste na yo na silence, fanda na yo tranquille. Nzambe moto akota makambo, aza juge numero 1, akoyeba ko juger bino. Mais kobanda te ke o boye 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 boye, c'est pas normal, eza bien te, eza gentil te. Tozosepela na ba comportement na bino te, bo changer bandeko basi. Toza na posa Afrique ezala na basi ya mayele. Toza na posa mwasi africain afandi azo raisonner, mboka na biso eke malamu te, Afrique eke malamu te, continent na biso eke malamu te. Nzambe, tobanda kobondela, ata kobondela, toza na posa ya bamafinga na bino ya buzoba te. Soki bobandi bamitie na bino, boye kosukisa, bobandelaka yango esika bobandelaka, bozalaka na ba réseaux sociaux te. Ntango bosuki, boyelaka biso mpe yango te, mpo toboyi. Toza na posa na ya bamitie na bino ezanga mito na makolo te. Soki bokabwani, bokabwana pour le bon, na ndenge privé. Tomoni kaka bozala su te. Botika kosalela biso baémission kama toyaka kotalaka bino na babêtises, mpo toza kaka bato. Ata oyebi kotala te, faut luka oyokaka nini yango, mpo biso baoyo toyaka, tokenda kotalaka epai ya malamu te na ya mabe. Tokenda mpo tozwa sujet koya koteya, mpo soki totalaka ya malamu, toyeba oteya te. Faut tozwa sujet. Tokendaka esika rando, nga nakendaka, nayoki eza nini yango, mpo epesanga sujet nateya. Mais bato oyo, likambo nini? C'est ça. YouTube eza na makambo ebele okoki osala na yo. Soki olambaka, soki eyaka kofinga te. Bandeko, botika makambo ya kofinga wana. Lelo oyo ozomimona ngai ngai, ozotia kibongai, mais lobi nango ozomitia kibongai, lobi oyebi te. Osisi koswana lelo, olali na bakanda na butu nango, ntango mosusu lobi olamuka te. Bomoi na yo ekende wapi? Bomoi na yo ekokende wapi, ndeko? Vie na yo, âme na yo ekokende wapi mpo na makambo ya buzoba, mpo na bambongo ya YouTube, kofinga, kosambwisa bavie ya baninga, koya kotaye bavie ya baninga, koya kobimisa baninga kindoki ya lokuta, opandi moninga sango, moninga akoma kolela butu mpe moi? Nzambe aza juste. Nzambe amonaka nyonso. Moto nyonso aza na bapratiques ya mabe, Nzambe akojuger ye, mpo ye aza juge final. Wana ezalaki video ya nga, ndeko na bino Mimi Selunga. Bino nyonso bolandi nga, vraiment bamerci na bino. Bobosana koliker mpe kocommenter video te. Bocommenter, boliker mpe bos'abonner, botindela bandeko mpe misusu batala. Nzambe alola kopambola bino. Bachaîne ya boye nde eza bachaîne bosoutenaka. Mais biso baafricain tolingi kaka buzoba. Omona mama mokolo akefandaka kaka 10 heures koyoka barando ya buzoba ya bariashu. Bolingi koya kosoutenir bachaîne oyo ezomemela bino un plus te. Afrique, mawa. Femme africaine, fongola misu. Femme africaine, eh? Benda bendana na buzoba. Merci na bino nyonso. Na souhaite bino badimanche kitoko. Soki nabetisi moto moko libaku na elobeli na nga, mpo naza na nga Nzambe te, eh? Naza kaka moto ya mokili, naza kaka mwana bato ya Nzambe. Ntango oza mwana, oza papa te, eh? Donc ya papa eza ya papa, ya mwana mpe eza mwana. Donc nga naza mwana. Soki nabetisi yo libaku, limbisa nga. Soki nalobaki eloko ya mabe epesi yo, oh, limbisa nga, mpo naza kaka motu, nakokoma Nzambe ata mokolo moko te. Merci beaucoup, bandeko na nga. Wana vraiment na kati video na nga na bokebi nyonso. Mon chéri Sami Selunga de moi, babisous, bisous, bisous, bisous na bana na biso. Nzambe alola mwana bino. Merci libota, bana bana Nzambe, libota ya Mimi Selunga. Napesi bino ba ciao, bye bye.